Un grand merci na bande konyoso bozu opportunité le baku ya kolanda juge président Rando Mabena Mabe gouverneur ya ba journaliste no sona kata ngola mutabi histoire ya sport catch na kata Luanda pe na kata RDC. Merci na batutu bozo soutenir biso de loin na ba conseil na ba appel na bino bozo benga biso par-ci par-là pour na koluka ba formation ya catch na kata ya Luanda awa toza précisément na kata ya hôtel Lael esika ya malamu esika ba pesi biso pour na kosala ba émission na biso et toza na bar awa salle de fête ezali ba manifestation malamu ya makasi le kaka awa na espace kitoko ozana posa ko contacter biso numéro na biso za affiché ngona na télévision pour ko sala ba manifestation malam pe ya makasi na kata salle awa lelo toyi na liboso na bino pour ko beta masolo ya émission na biso bolingaka mingi émission sport yango tambeli bino moko ya ba champion o bengami na kombo ya champion d'Afrique Zombie de Kibambi ako se présenter moko a liboso juge président pour na koluka ko annoncer ko yebisa bino ba catcher pe ba fanatique nyoso bolingaka ye pour na ko assurer bino ke no ba combat ezoya après ba confinement oyo tokoloba na ye liboso na bino boyoka tokotune ba question oyo nyonso botuna ki juge président pour atuna champion d'Afrique Zombie de Kibambi akoloba liboso na bino na ba question o bino botuna ki ngana tuna ye akoloba liboso na bino tokotuna ye ba question président Zombie de Kibambi. Bonjour. Ouais, bonjour, juge président Rando, bonjour. Yeah, merci beaucoup. Yamboto tuna ba question na biso panayo ozali bossa juge président, c'est toute la première fois au le kana émission na biso oyo tokotuna ba question mais yamboto tuna ko tombola loboko no ya mobali oko gérer liboso ya batutu bazolanda yo na kati ya tribunal ya catch okoloba je jure de dire la vérité, rien que la vérité. OK, problème ezalité yango yo je jure de dire la vérité, rien que la vérité. Voilà, merci Zombie de Kibambi. Ezali vérité rien que la vérité. Tozo sololana bato bazolanda yo e bazé belé. Ozotala makaka na Angola, tozotala ma partout na 5 continents ya monde, bazolanda bazana posa bayeba bosolo na kati ya sport. Vérité oyo bato bazoluka bayeba. Ebele bazobenga ngai bazala posa baluka bayeba pour na titre wana ya champion zaki ngo ndenge nini e bandaki ndenge nini osala club nini tindaki osala club. Bon, bato bazolanda yo nanga bazana ba posa na bayeba yo obandaki catch ndenge nini nini tindaki yo obanda catch eloko nini ya puyaki yo osala na catch ezala kapo obande ko simbela bakatier bilamba to ozalaki mwana nganga to omoni ke osepela ko lotaka ke nazala katier obimi katier to ezala procédure nini expliquer ngate me ba fanatiko bazolanda yo expliquer bango vérité rien que la vérité. OK, merci en tout cas juge président avant que ozala katier fausalitaire alors elo ke pesaka posa catch na lichi pour na lichi tozaka na sentirte na lichi zande travail donc ko sala le ko bunda komba ya lichi ata 10 ans 20 ans au sentirte lichi ne to komaka ba champion to komaka ba maître à partir ya lichi to travailler lichi ko pesa pour ça nazala katier tandis que quelqu'un nazo travailler mais na travailler jour naza maître sous na jour na travailler lichi jour mais nazala ki chef coutumier donc un chef coutumier mais à travers ka sport la partie à wanande tant na mona kike na koki yango pesenga posa na guni ne tinde yo ko mono katier ezane loko etira toujours mutu ke na sala musala ngo yo zaki chef coutumier na mboka chef coutumier na olichi na bito travailler pendant combien de temps journaliste pas na pas d'amis ngana za mi na yote ba question za ngai ba réponse za yo mutu na za lisasité ba to bazolanda ngana ba na posa ne ba vérité alors on expliquer bango ne vérité ba ye ba bosolo na sport ezalaki ni ne tindaki yo to ezalaki sentiment ndo sali lichi osilisi lichi ko maka kacher non ezali sentiment tenga na travailler lichi makach na constat sali tango wana nazaki lité pour na bi makacher na sali 20 ans na lichi avant na bi makacher 20 ans na travail à lichi et c'est ka mandita Jackie Changaza pe mané pe malakimia pa Jackie Chang na kibomango embo technicien to na ko travailler na et lo que sala nga bongo pon na ko zo comprendre na liter na maître mais nazo mona catch pour mutapesa gu kena kota na fonto ezaki dingwe na bana ko mona ba mystique dingwa ba osala so ngala za ngo de plus koleka zela no paso lingo me mangana yango te oza plus koleka ndeni maître to moni ye dia bandi catch na 1982 abandi catcher abandi catchi ti lelo ya komi na niveau yaza azui champion du Congo ti lelo makambo ya sala na monde catch yebisanga yo sala ngo fwade na ndenge nini soki yende ngazana za icône ya catch na Afrique parce que yo sala ka makambo ya sala fwade na ndenge nini na comme mangano na terrain wana te expliquer bato ba oluka ba poso mingi na terrain wana okokanga te to solo la très bien poso lo bakene yo sala ngo fwade nini yo sala fwade edingo na sala te na longo ya linete liboso pona yebisa yo
tant que dingue ya obunda catch biso pe to betele ba maboko to betele ba maboko na moni que non to sana catcher moko na catch RD ça très compliqué mais wana za chef coutumier na za mystérieux mais na za solitaire eko pesa nga posa na za la catcher ngamona ko mona ndenge na za kabona e ba que non na ma mystiko na za nango muta kokanga za te na mission na za nango ata ya idi okokanga te c'est la maître ata ye dio kokote ndeni ngali nga baboko zo memanga na tere wana te akokote na ndenge nini ye tangu ya bandika cholo bibi ke no bobetile maboko veut dire tangu ya zo sala makamba minene yo no bandi osala makamba minene te tangu ya osala makamba minene ye no bandi osala makamba minene te mais akokote na ndenge nini kasi mokele développer bat tangu ya zo sala tangu na ezala kasi ko komaki ne tangu na biso to landia na sima to sala mais o nga na zo sala yango nde nazo mona eza minene koleka o ya sala ya kala na tala yango na mona yango na yebi pa matin na moni mystérieux to yebi ndenge zalelaka mais o nga na sala ka nga mona betaka tolo ko ezaka mystérieux ya makasi donc na yebaka ke na leki donc série na ye soki nga pe na zaka série wana nga na bima les premiers papa ba question ozo memango ba réponse ozo pesa ngo ozo kanga na kota na monde moko boye o nga na lingi na kota wana te mais yo moko ozo ko kotisa nga tabe problème ya te olobaki ke okoloba vérité rien que la vérité ba question zenga ba réponse eza yo ba bazolanda biso bana posa ba toujours vérité alors expliquez biso na nous tango komeki catcher idole na yo ezalaki nani mutuni ya bande ko sepelisa na catch tango fandi bozota la catch pona ba ke no nga na bunda lokola ye na de bande ko posa catch tango yo ezalaki nanu liter. Ok, merci. Tant que nous avons vraiment littéraire, nous avons deux personnes qui ont pour sa catch. Jacques Changi Mandita, le Kololo Boko, entraîneur. Il y a un meilleur technicien. Nous avons vraiment meilleur technicien. Mais nous avons beaucoup de gens qui ont beaucoup de makas. Nous avons une idéologie. Il y a une idée. Nous avons un catcher mystérieux. Il y a un catcher mystérieux. Si on a minute eza batwali baye baba bike oza le nom na titre to mona champion d'Afrique qui batebele bazobenga bazoluka baye ba titre ngo zwa kingo ndenge nini bakombango leka kindenge nini bazoluka baye ba nanu vérité ya ceinture oyo po batebele bazobenga nga bakatire belé na niveau ya Congo na niveau ya Brazza bazobenga juge président baluka baye ba mokoloni poko pesa bango chance oteli bango ceinture wana G mais na nga ba nanu logo moko boye mutu nini na ringi soko moni azobunda bangi sakayo oteli place ofandi pino lobi mutu o pina so azobunda ye pina ndi mutu combattre yo ezalaka nani Angolo Kinshasa partout na monde disons en Afrique eta koza na titre na champion d'Afrique otala ba combat ya Brazza otala ba combat Congo Kinshasa otala ba combat ya Centrafrique ba combat ya Angola partout par-ci par-là ba benga kayo pe pour na titre même en Europe nani yo mona ke soki azobunda abangi sako palingi sakayo na otanga lo selo ba pays on a yebi on a la salle la paix ba tournoi on a préparé ma casse ok donc ce qui na bandi liboso awa na Luanda na mboko na za na Angola les seuls mutu on a ko préparer ma casse pona bunda on a ko tanga eza avobayaya onde bazo luka boto la ceinture ma ko kangote pona mistake mutu na ko tanga avobayaya na ko tanga santu bilokota wana na tangi na Luanda 100 000 quota, nous avons formule C4, pas bango 3, on a préparé ma casse, et ça bango. Ce qui n'a qu'à Kisasa, na Kisasa nous avons mona Yaedi, nous avons Yaedi, nous avons Loma, pour Loma, c'est na Loma, na mona ka aza mystérieux, le kolanga ipala taboko ko kolanga, bato na ko tanga bangoana, ndeti ba mapasa, bato na ko tanga bangoana. Ce qui n'a qu'à Brazza, na zomona Palmas. Na mona Palmas na zo mona pe Ozana na batoyo ngana yebi bamboka la so na kena préparer na bunda bien eza bango batika ba déchet mais on a ko préparer pour na bunda kitoko sentie etika la teza nde ba on tangi tozo wana na Luanda pour toza précisément na Luanda n'espace toza na Lael espace kitoko ba pesi biso pona kosala mission kana kata Luanda awa maître olobi avo bayaya bongo maboko tozo mona mabo na pesi mbote place za na Kinshasa azaka cher moko oyo akangi Luanda abinisi abeta par-ci par-là j'espère que yebi na Congo tozala na ye tanga tosala succès babino pe bazombi de kibambi bozala ba moto ba danger bozosala na kati ya kino wana ezaya kolobela te mais na kati ya Luanda pe mabo aye akangi toswana ne tosala ne ba discussion aloba kabeta yo na sapu na ebite soke ezala lokuta to ezaya solo en tout cas nazo bago na misa président Jume Sikaza na katanga yo kanga malamu. Oui, mais ces journalistes, ils ont catch pour tamboli trop, tambola partout.
combat onga na betaye yo zala na kisasa combat na betaye na yebite ce que ozalo be ozalate yo zala yango les preuves so na yena tsengo na image bato bamoni ya lobaka kia to bunda ngale to swana ngale to bunda te so to bunda na ndenge ya zalaka ndazwa CD na ngako to mbango po awa lion zanga esa yete ezande ngane na lion donc ya ko binisa me ngane na betaka na betanga te pe otika ko betanga te. Ya maboko j'espère que vous réponse na yo champion d'Afrique les comparables nzamba bakatia zombi de Kibambi alobi kena no beta été a beta na Congo tozana ba image ngana za journaliste soko tsetembe na l'action image na yebi ndebo bandi catch naza journaliste depuis 1998 na bandi musala ya ki journaliste donc na monde ya catch na yebi bino très bien na ko bimisolo na image yo yebi te obunda na yo mais na la kiso ba image oyo ni obosana na mutu na yo. Voilà, Zombi de Kibambi aloba keno awa na Luanda nano beta ete image pesate mais na Congo nazara image ya bakomba wana soki tembenga na kolaksa babeta yo tokoboyo te toko ignore yo te na katsa Luanda mabokotolo les rois de pesa okanga obinisa obeta par-ci par-là. Voilà, maître toko ke na question mususu ba baki na tuna yo et pas ba fanatiko bolanda yo to mona ki ozala ki président na club Union olongwe osali température d'Angola. Maître yebisano bato bolanda ngana yo boye na kata TV avant to kota na titre wana champion o répondre na ba fanatique na yo ni netindaki yo osala club ya température eza po komi na moko pour moni otamu ya jeep moko munene libanda nebita jeep wana somi yango esala ki o koma président ndiko komi bosi boye to eza ni nesali yo keno o koma osala club ipena po komi na ba garde corps komi otamu na sécurité eza nini. OK, merci yango tolobaka pouvoir ezaka sacré babota makana yango pouvoir baluka yango te babota makana yango oui ezaka awate po nazali na club de na kisasa ya température on a sala ezana bakatier tango na awa nazaki président na union du sport du Rwanda eza club ya Papa Wemba fondateur sikaza na PC Bambote Mbovie yende kolo club mais la club tozaki na bato belé o bazaki na kati na club ngala zaki président donc après yezanga après Papa Wemba zanga ba maboroto mo ba voba ya ba centre bango nyoso bazaki na club wana donc ngandeli me ena bango mokonzi na bango tozaki wana bon ndenge ngala yebeli catch ngala yebeli catch na yebi catch eza sympathique donc faut bozala bomoko so bozuma 1000 francs que bino so bozwa 50 catch eza bongo alors na mona kikeke non nini chef coutumier ayebisa kinga ayebisinga ke non na niveau na yo osala eloko na yo na senga ki pe Papa Wemba que non fona sa club pona mona ki to komaki de ne komaki koto ya ngolé côté au congolais au kabilo ko nezala raté mboka nyoso ni atie za yo alors yango na bimisa ki na sali club donc club wana sali za sikate pour na zala on a kisasa na sali club température et comme lokola international pour les seuls quartiers azana des clubs ezanga les seuls quartiers donner na zana Luanda ça va soki na pe na poto na kosa su club ka température c'est là non maître na katsa question to zana ba sous question ezali olobelo ko moko boyolobi osa quartier international zana des clubs bon ba fanatique bani ba yeba nini etindaki yo olongwa ne na union osala club na yo to na poso to yeba eza nini etindaki yo osala club eza nini ba eloko aliboso nango na lobiti mbongo kabula biso ma vérité peut blesser donc il y a un beau chef faut un vrai conseiller so ça ba mauvais conseiller ça bien té donc comment qui le cola nga président mais quand tu comme le cola ya famille o quand tu ya famille té toi na mone comme ya famille de côté que nazadi am kolon na yebi savoir vivre on a se retiraki nazoki conseiller pas ya Freddy Ngoma na États-Unis c'est kaza na Pierre Bambote alors bien nga retirer o tikala yo moko o sala eloko na omoko esili yango moni na bendana na sala club na nga mais toza à bon terme na kolo club président Papa Wemba yende toza ne à bon terme ba batikali bon bazana makana bon biso toza information mo bo tak journaliste naza journaliste ngana kenda ko luka information pona ko informer ba fanatique ba lingaka catch ya Afrique alors toza information mo ana loin na ponga na kota par-ci par-là na zana frontière te na kota na frontière mutunyoso. Il paraît que tout le monde champion d'Afrique Zombi de Kibambi na kata club Union ya Papa Wemba ozala président ya club bon tout le monde arrivé mabokotolo nde il paraît nde toyoka il paraît pour tozana be prévité toyoka il paraît que mabokotolo nde akimisa yo na kata club atayo mulunge présence ya mabokotolo et sala que yo ozala mal à l'aise na kata club ke olongwa pour moné que Papa Wemba komeko lingama bo mingi yo okomaki inutile
yango sala ke olonga na kati ya club union o sala club na yo to bi peso za yango te. Non, monsieur journaliste et juge président na yebisa ke tango bande ko bak na tomba loboko na jure na jiraki za mulunga maboko to mote po mutu mutaza na style na ye o nga saka maboto motia okufa tu osala ngote o ye pasala ngati na okufa na tu osala ngote. Vous comprenez? Donc il m'a style. Alors ezaka ka bola munanga ninga na linga kachera zala ezana batu balinga ite esa mabongo ke noto zo loko to tia bakachera bazwa miso ba wana oboyango danis ka bamanda ko boyango bazaki complicité baza batu ya famille ya Colo Club so nga nazanga champion ata za président za champion pour na président mais Colo Club azala mwa koloba Colo Club a comme koloba yango ba les règles ne revient que tard. Sikoyo sika Colo Club azali papa Wemba akoma ko comprendre que non Zombi de Kibambi azalaka na raison mais c'est trop tard. Maboroto makotango panzi le kolote ngala za na Luanda na vai na Luanda maboroto mayeko bunda na so biso nde batolobi baya na ye awa bon tanga mulungu na ni na ye bien na bunda na ye donc c'est bon azaka respect azaka bien non maître to mona yo pe ota de fait Zombi pas très mal à l'aise na ki de biso to zala ba témoin quoi arriver na kati club étoile catch ya dete mandita o poko le beza vrai nga na ye bien formation nyozo Zombi de Kibambi ota Zombi pas très mal à l'aise ti Zombi pas très longwa akesa la club na ye tout le monde a pensé que pas de ramoni que a eu adversaire à ma casse. Venez à l'isoloté. Et ça biso to bi histoire wana. Alors quand arriver dans la 4 club étoile, pas très mal à l'aise. Ndenge pe mabokoto arriver, ati pe mal à l'aise. C'est quoi ça li ko longwa? Pour pas très longwa na 4 étoile, et ça la ka yone muto sala ka longwa. Pour arriver notre yebi ba histoire na yo yaka na 4 na 4 club, ou yaka na ba moto moko boiza que non, ba numéro mususu pas très sala te mais yo zo salango. Et ça que comme il s'est mal à l'aise. Alors, ne peut pas mona awa mabo aye moto mabo aye yango sali ko kima. To yango sali ke do o sala club na yo po to yango sali ke ndongo so mi jeep to mona ezali bande ya munene et sali ke okoma patron yango sali ke o sala club ou bien comment? Non, merci beaucoup na question na yo. En patre nanga isika zali kimezala za penza na sama bele kimezala isika zali patre nanga tozaki style moko. Yazaki azalaki mystérieux makasi ngape mystérieux makasi donc wana zomona tozaki style moko tozaki na droit to potana mais maboko tomo bon na succès to kolobate po biso tout na succès biso tout na succès maboko tomo te muto asali ponga na longwa na union non na longwa na union pona yete ponga na zaki de mukonzi donc ngai longe na yende moto na yende kimisio merci moto na ye kimisinga est-ce que tant dozo bunda combat oyo ya senti pona zo champion d'Afrique oyo champion d'Afrique on a zanango bato ba wuti Europe ba ye ko bunda Maurice Loma champion Maurice Loma siko za la pression mbote Mbokacher Samson d'Afrique na pio mbote Mbokacher DOJ les grands techniciens na pio bino bambote tango ba ye bango moko na professeur coach ya Bakacher ya Afrique Chongole ba ko bunda maboko to mazala ki poto zaki na club moko ba ba bunda Maurice Loma moni ke non awana ngola na muta obeta ngata zu sentir a changer. Alors ngaite muna ngena bunda nae public mute ponaki siko tozaki tous les quartiers pona ni public ponekanga pona ni ne ponaki kanga po tozaki tous les quartiers tozaki wana public lobi te to lingi se tuer que te pe kende te fo Zombi de Kibambi kaka public leli et ponika kanga yango na bunda ki na gagner pe na bote de sentir et d'autres pas wana ngana pesa ko raison pourquoi pour tozala na kati ya divina wana biso no so totala combat et les cas en plein air. Maître Maurice Loma lobango ke na Luanda na zomo na kacherte o aza kacher abima awa sentir na ngana tangwanje to mona ba kachera makaso yo tangi ba kombo bazala wana me mutabima zala te to mona yo okebisa pe na micro oloba ke no zela na kolakisa yo oleka obeta pe ozo sentir wana kotela ngana felicitaka o penza pona mona ka amour ozala nango envers ba kacher pe amour ozala nango na batuna so fanda na bango bien. Alors to kota siko na question na biso pona ma metali sentir oyo ozo kiango na luka ko luka ko sala mo be vertigation mo ko luka ko yeba titre oyo ndenge ni nozola kiango il paraît na solo babiti ke non sentir oyo zongo ya copie eta ko za patron za boss wana mbongo ozo titre oyo a cop o sollicita Maurice Loma po ozo titre oyo na ebité ezala bongo te ezala bongo te matuka na koyebisa loko moko eza passe pour mutaka ba succès ba succès te pouvoir ba ngote Maurice Loma on ayeba ki était na yeba ki champion na tata muke tato bande ba combat ayego bunda kutu combat na retard
bon ce qui nga la société qui est public mte pona kinga ce que ba nginde ni po public ba tunei katia ni ko bunda na ye public lo bizombi de kebambi ya ko linga peta tika bo ba futela ka yango na Europe bana ko futela ye nenge nga pe na Luanda ba ko mo futela nga ye pe ba futela na Europe ako linga te tika kaka sentir na ye po ba futaka ye lisute non ezaka ko peut-être bunda ka penza bitumba ko ganya ko pola apoline tinga na zongo na komba mukope muto ko betanga bolo bana tiki na tiki te so mutaganya nga botolo yango weza défaite no ndima défaite mukope ba ko betanga ba botolo ngo no ndima mais na ndimi te muto ko botolo ah mais nga na yoka ke il paraît que yo pesa mbongo pa ya maître Maurice Loma pour ozwa titre oyo italaka ka mabele Luanda na zana succès tikela ngai pour ceux qui n'ont pas la combat yo entre Toragaza na kata Olympia ngana zala sur place tozota la mettre Toragaza na pese mbote sikazali nazo yeba ane mettre Toragaza bimi katier na kata Luanda biso tozala mais ce qu'on a zota la qui ancienneté non na monde kati na qui ancienneté ya mettre Toragaza a beto pa gagno 1 2 3 soko ko yeba ngana bimela ona ebiso ke no mettre botika ba aventure. Je ne crois pas que à ta vitesse ya monde kati yango Toragaza ko betote. Pourquoi na bi ki ancienneté na monde kati na ki ancienneté ya Toragaza mais Toragaza beta yo 1 2 3 après ko landela la source na kati CC OT ezala ki soki ndenge nini c'est comme si yo pe ndongo zwi sentir oyo o gagner Maurice Loma 1 2 3 batutu ba moni mais na landela la CC lo ka te pare ka yo yebi source wana ndezala ki te yebi te ka lesa ki poti tretikala ba papa mbatu ba kota likambo yo maître expliquer bat bazolanda ngana yo vrai ou faux o lesa to lesa raté eza benza faux pourquoi ezala ki en plein air yo pozaki na komba wana ba poni nani akobunda naye katia ete mtapona ba ponaka te population aponaka yeni mo utaponaka alobaka bien ya lobaka pona mutu te aponaka te na moni katia te po aganyaki komba liboso contre maître Kevin abetaka na 3 minutes match esili alobi nana posa katia baza na kisa makasa bima tomona ba maboko tolo bazala bavo bayaya ba mettre centre bilokota on a pesi ba mbote sika bazali mais na mona katia abimate wana na critiquer te na boité mais na lobi vrai na mona ka yonde bando préparer bunda na katia mususu mais comme changer on ndimi obunda na yobi seke mwana olingo mbeka na mambela bakoko zéro ko mona o eza potote tele moko tapo gagner obetaye mais to landela na seto baga yo sentir on paraît que ezala kina makamoleka na sembongo bimaki papa wemba ba solistaki yebisana bato ba na biso eza vrai to eza faux non eza faux na kati eza bongo te ngala ko teka pouvoir na nga sentir te pona mbongo esimba te PDZ to soite ya ki po beta tanga beti mutu na 3 minutes mona kinda koki nzoka yeba ite ba kokodi koko bazali population tanga lobike zombi de kibaba ne ko yemba ya tozo zela sardi kaka ya bunda nae na boya ki me bato baboya babi yo kaka alors na ko bunda papa wemba fondateur sikaza la piembote abi zombi de kibambe la kisaye ana ngola na cha mutema nayo alobi bien awa na ngola na tsaka mutema na yo tango atule katia na bundi te ba katia musu ba bundi mais ba fetisha makasi nanu te na lobi ke na tsaka mutema na yo mais tozana ba tebele ba ba katia baza danser alobi popo ebike no pas zombi de kibambere yo yate tana koti akokite tata beta mi misina bando bunda kuna makofi batu bagangi te foka ka mystique na gogoli ka do akei yango mukope muto beta nga soka betinga zonga za problème te donc pesa pona zongo na bitumba mais kena piambongo non piambongo pona nini azana patron Maurice Loma za patron oyoka te fabrication nga gangela aza patron ana na mbongo so mbongo ni na pay combien la pay poza boss ti boss ya za patron yo karo zo tambola na moli bande ne zakara cher V8 wana zakara mukete bosikoyo ya za patron poza patron ezalaka nango pe ko solliciter pese mo jeep mo bo pay ya $80,000 et ça lié pe bien tigolo pe sentir non ngai succès na somba yango te succès na ngeza ba nkulu bakoko na batikela nga donc na ko fonto so na kokiote c'est bon na ke ko préparer na kongo to lo ba komi futu kwa manima ibaka nga kikesa na kena bongisa so pona ko bunda nayo donc to bunda ki ne vema boy po shaole alela shaole leli bakenda voyage mutu mudakena na nzela na ye bazonga poto nzela moko to akeboy donc shaola ndi mate mena suka ya vema abike apesa mbota bi petit le plus mystérieux du monde shaola mta ibisanga bon dete shaola mbote sika ozali coach ya ba coach abina ngati le plus mystérieux du monde tanga lobe bonga munge pesinga fier na comprendre que non nyos baza na simananga
Maître tozo que ne verre ya fin émission na biso ba fanatique bazolanda ngana yo bazana posa baye ba na ba kachero to bazo pesa ba demande la bango pona koluka ko bundano na titre ya champion d'Afrique nazwaki appel ya maître Anguluma super et sika zana Congo ayebisa ngana ebisa yo que non préparé pour azana posa ceinture wana maître Satan le diable na pese mbote maître Rambo le blanc masoko pete na pese mbote kachera ba patron na maître Tutu Sida et sika problème eza yango la maître Tutu Sida zana posa abundano na titre tout le monde qui a gagné champion à Lubumbashi maître Djibril a betaki a gagné pena na katamboka na ye alobi na ngana ebisa yo yebisa zombi de kibambi na ko bete lokola mwana mukina ba seconde kombe sili titre wana atangwaje bazoti invitation na yo okende kubunda na kati ya mbushima ikuna pona titre oyo bon eloko nini okoka informer na bakatier to ngana tangi bazana posa ya titre wana. Bon, merci. Titre yango na la question na président Zuzunzuzi pour yemtaza président de fédération, yemtaza président fédération Katanga. Titre yango ya champion d'Afrique na la c'est pas président Zuzunzuzi. Bango bazaka na président Juma ya commandant PCR na la kisi bango titre yango. Le quoi besoin na droit na botia na poste na titre na tchango pa Tsotso Sida. Wana zam pourquoi? Pour dans son aniatika final na yelo roté yo neve mape mutu nazo kana pour oki ba Djibril ki bazana so ba mettre Djibril ba tambola na machette oki machette pa na ngelo côté Katanga Mbujimai yango na changwaje na zusu na ko changwaje na Kisasa pamba te bamboka na otanga bamboka na oleka na obeta beta bon na changwa na capitale na Kisasa yo super Dimbe Satan le diable aniata en masqué et l'autre muta obeta ngazate asena maloma yo mutozo ganga asena maloma yango na tia sentir nga tia sentir age na bomba kangote o ko gagner nga azwango na obetele pe maboko moi ne dingo asinga ki okomba na solola ki na dernièrement alobaki kena bisayo soki ba confinement o esili na ba mois de février azoya po abundano na titre o yepa ko titre ne pas champion d'Europe à côté titre né Angers yo po titre no ya champion d'Afrique Angers o ya ko bunda a gagné à jouer ba ceinture wana est-ce que okoko comment ne dingo na sekina lupo na yebisi yo naza de ceinture na beta champion ya Brazza wa sens naza na ceinture naza suna o ya champion d'Afrique na tamone na champion d'Afrique po wana mkola ke Brazza na beta bango so ba gagner nga batikali moi ne dingwe die dingwe ba ceinture wana osimbela ngai o ya za ngo champion pa simbela nga mo go to bunda na tshongo suna lipekao donc il opeko ko lemba na ba kilo na bete facile on nzoka za nzoko yo ke beta moi ne dingo mutabundi na kabo wa kabo kasi epeka kabo atindelenga maloba utofinga ngala maloba te so to laksani me ya bosa yepa za na mbanza kunga za na mkongo edingwe oyo ya edingwe ya repair ayebi zombi de kibamba za nani siko mwana na ye ayebi pe zombi de kibamba za nani ataza champion kuna na Europe awa na obeta na ngai pona yoka ki deja ke bakoyawa baza na posa baboto na sentina ba bazonga na Europe pe ko tikala ate me o ba koyela na otikala na osusu na obeta ye. Voilà, merci beaucoup na bandeko so bolandi biso, vraiment un grand merci na bakatier pe ba sportif tout bozolanda émission bozolona sport yango yo boyoki ndenge champion d'Afrique alobi vraiment alobi bo préparer malamu bakatier tout bazana Congo Kinshasa Congo Brazzaville na Europe azoya akotsa titre né Angers po abeta bino awa tolobaka bomba mabe question ezali ça cité na tunie ba question boyoki ba réponse o ya pesi maître pour clôturer émission na biso bato bazolanda ngai na yo dernier message ni yo ko expliquer bango to maloba ni yo ko expliquer ba fanatique na ba quarantaine o no sondenge qu'est-ce que maître aux autres travailler aux autres préparer pour après ba confinement au bunda sous ba combat. Ah oui, bah français bah la répétition la meilleure science. Tant bah lobby bon c'est que bazaki na mutu. So aux autres travailler to comme kilo, comme musique. To travailler na liboso pour na combattre. To travailler na liboso pour na combattre l'anzoto. Pour na combattre l'anzoto, nzoto toujours fait ça na mouvement. Après mutango kende dojo, c'est bon. Biso vraiment to travailler ka catch club température et travailler ka bah détacher au bazawana ba entraîneur. O ko ba entraîneur ba pesa entraînement. Bouchon mabele mystique. Entraîneur wana mystique. Entraîneur na ngai déterminé mystique. Na yemo président Seko Bresi Kazali na pesi bongo bambote donc nga penza na travailler na zabwe na travailler chaque jour sauf samedi na dimanche mais lundi et vendredi na sala vraiment entraînement. Yeah, OK, merci vraiment na bandeko no so balandi émission bosolo na sport yango esili
ba question na bino boloba ki juge président tourner la biso champion d'Afrique Zombie de Kibambi to tourner ba question o noso na pesi merci na bato tout boso soutenir émission na biso na grand espace ba pesi biso to sala émission à la L et c'est ka kitoko yango to za na restaurant bar à salle de fête ezali olingo sala ba émission olingo sala ba fête na yo a olingo sala réunion esika malamu esika kimia pena to zali a to sala émission na biso merci na bande konos bobenga ki pona ko soutenir émission na bino vraiment to komi na suka mbala sima bobenga botinda ba question na bino na numéro affiché na ba télévision na bino toko yamba président Zombie de Kibambi toko tune lisu mituna lelo to solo li pona titre na ye mbala sima toko solo la sco pona club poto mona sali club to yebite mais c'est le juste président pour yo soko legisi mutuna kacha eza blagité pour yo yebi secret nyo sur sport. Donc nakoki kobosa na telefone apesa mbote na bato yanga ya motema Jacques Mandia ngo siko za na Europe na Paris donc mokonzi penza bakonzi mwasi mwa kitoko na pesi ba mbote makwena na pesi ba mbote na pesi Bobila Dawa José Bobila Dawa sika za ba mbota to na pesi Kovo wa ba sport Kovo aux États-Unis ba mbote na pesi Blaise Ndungin na pesi Rivin Kota kelolo toujours siko zali père na wazo concentrer kaka nazo beta kaka na ngola po basalanga po na beta ka donc zo beta beto beti combien na ngola soki na bina tanga na koko bosa na po baze ko to la beti to ma beti ngate na katsa lwenda na sapo na ria beti ngate aya na image na ngoba la sabino ba image soka la ba image c'est bon ya beti ngate a beti ngata mukete yango ezao alobaki nazo tchango na jeté na tchango na jeté bazwango kalate komba bazwa surtout lokwa ba koma la club na bango ngape la club na nga na za sans pitié donc beta bango lokola bangolo. Voilà, merci beaucoup message ya champion d'Afrique ya kobeta bino lokola bangulu ngai te munoko na nga kasima loba yaye alobia kobeta bino lokola bangulu tokomi na suka ya émission na biso bosolo na sport merci na batutu bobenga ki ngala za na libanga te na bwa karaté po ya non émission oyeba na foza la moto za na poche o juste président na za journaliste lokola binoté ngana bi histoire ya catch tant ozolingo sala émission za la journaliste o ayebi monde catch ko za la journaliste te ko zu question mi balemi sa to yeko tuna te faut ba source surtout za bato to yebi source ya catch to yeko sala émission na champion d'Afrique awa soko ko kite o yate oyebi source tango tangi kombe étoile blague te po journaliste tanga catch club étoile fazala po biso eloko moko bato babosa na kawa po jwana yoka matata ngo ba bia Zombie de Kibambi abimaka awutaki na étoile non nazolo bango yango ba yoka ngai naza catcher na ye kini po nazaki professeur na bana kotangisa mena sa sport nanga na internat na ye kini premier club na yo ko bundesa ki ezaki Bissel ezaki club ezaki ba shao banani ba shai mabanga ba shikolendie ba kapele ba tunda noa wa bimisa edingo wa bimisa ba zuluni yao wa bimisa ba petita ye wana na bundi wana bunda pa na yo kolongwa wana donc somo lekaki makasi na ye étoile na côté étoile to côté wana bagarre ndenge zalai kaka na ndenge pauvre pas d'atiki nge sika zali ça va akena na nyongo na nga pe mkono ya to bunda ka kuna to futa ba nyongo kuna po ngala ye to kuta na ring mais to bunda te to mata ba kurekata na to mata ba to bakufa mais to bunda te donc azela nga kuna en tout cas yango na pesi ba mbote sika azali pamba te biso na mystique to baka les morts ne sont pas morts donc sika za na pie ba mbote na pesi Jacques Changi ba mbote na pesi Chun premier ba mbote trop giga champion de Kinshasa na pesi bino ba mbote donc oyebi vraiment histoire catch donc pas na mto ko so azate olingo talama olingo yebana olingo yokana monde entier ezaka na seul site yoko leka na kati ya chaîne oyo pona ko tala na pe ko yebana oza catcher oza sportif tout les seules émissions ozo talama partout dans le monde entier totama na 5 continents dans le monde olingo talama na Europe na Asie na Amérique na Océanie na Afrique ezaka na seul site oyo ko leka na ngo eza affiché na TV na bino RMS leka na kati ya chaîne na biso okomona bakutala yo partout bakobenga yo pe bakosolliciter yo ndenge champion d'Afrique leki awa atalami monde entier batalié merci na batutu botali émission oyo numéro na biso affiché na ba poste téléviseur na bino bobenga bo contacter biso botina ba question na bino tokoya memba la sima to solo la to beta sous masolo vraiment mbote na bino eska bozami na pesi bino bye ciao merci beaucoup.